Somme de protection en lingala. Chapitre 39. Sous-titre en lingala. Losambo ya moto azali na pasi. Prière pour une personne qui souffre. Na mi lobaki na komi batela po nabimisa maloba mabe te. Soki nakutani na moto ya mabe, nakokanga kaka monoko. Nafandaki kimia. Nalobaki eloko moko te. Kasi yango esepelisaki ngai te. Pasi na ngai ezalaki se kobakisama. Nazalaki kozika na kati ya motema. Mitungisi ekomelaki ngai lokola moto. Ti na suka nayaki koloba kaka boye. Oh Yahweh, lakisa ngai suka ya bomoi na ngai. Po nayeba ete nazali moto ya koumela te. Nakosala lisusu mikolo boni. Opesi ngai bomoi mokuse penza. Bomoi na ngai ezali eloko ya mpamba na miso na yo. Ata moto ya makasi azali bobele mopepe. Moto alekaka kaka lokola elili. Nyonso oyo asalaka ezali kaka pamba. Andukaka biloko kasi ayebi te nani akotikala na yango. Kolo, eloko nini nakoki kozela? Natiaka motema bobele mpai na yo. Longola masumu na ngai nyonso. Kotika bazoba baseka ngai te nkolo. Nakangi monoko. Nakoloba lisusu te. Pamba te yo moto salaka nyonso nkolo. Tika koyokisa ngai mpasi lisusu. Nakufi nakobeta na yo. Ya solo moto nyonso
azali kaka mopepe. Opesaka ye etumbu po atika mabe na ye. Olongolaka makambo oyo ye alingaka. Ndenge nkusu elongolaka misuni ya mbuma. Oh Yawe, yoka ndenge nazali kobelela pe kobondela yo. Tia matoi na kolela na ngai kofanda nyete. Pamba te nazali mopaya epai na yo. Nazali be moleki nzela lokola bakoko na ngai. Tika ngai nano moke po nasepela lisusu. Liboso ete nakufa pe nabunga libela. Psaume 13. Sous-titre Yahweh, ti tango nini okopesa eyano? Seigneur Dieu, jusqu'à quand donneras-tu une réponse à ma demande? Yahweh, ti tango nini okobosana ngai? Ti tango nini okoboya kotala ngai? Nazali koyoka mpasi pe mawa mikolo nyonso. Ti tango nini monguna na ngai akozala kaka kolonga? Yahweh, Nzambe na ngai, tala ngai, pesa ngai eyano, zongisela ngai makasi, soki te nakokufa. Bongo banguna na ngai bakoloba, tolongi ye. Pe bakomikumisa po ete ngai nakwei. Yahweh, nazali kotia motema na bolingo na yo. Solo nazali kotia motema na bolingo na yo ya mosusu te, kolo na ngai. Nazali na esengo po obikisaka ngai. Nakoyembela yo po na bolamu nyonso oyo osalaka ngai nkolo.
Psaume 91. Sous-titre: Yahweh abatelaka bato na ye. Dieu est notre protecteur. Yo moto omipesaka na Nzambe, obombamaka epai ya Nzambe ya nguya. Ndeko loba na ete solo ozali esika na ngai ya makasi oyo ebombaka ngai. Solo ozali Nzambe na ngai, natiaka motema epai na yo. Yahweh akolongola yo na mitambo oyo batielaka yo. Pe na maladi oyo ebomaka. Yahweh akozipa yo na mapapu. Pe okozwa esika ya kobombama na se ya mapapu na ye. Bosembo na ye ebatelaka pe ebombaka na bafleshi nyonso oyo banguna bakotindela yo. Na butu okobanga likambo moko te, ata maladi ya mabe oyo etambolaka na molili. Na moi ndeko, monguna moko te akobundisa yo. Ata na midi, moi ekobeta yo na mutu te. Ya solo, ata bato nkoto moko to 1000 personnes bakufi pene na yo, ata bato 10,000 bakwei na pembeni na yo, ndeko na ngai, eloko moko te ekoyokisa yo mpasi. Po te osimbami na Nzambe oyo akoka na nyonso. Fungola bobele miso pe okomona ndenge bato ya mabe bazwaka etumbu. Pamba te okoki kobombama epai ya Yahweh, Nkolo na biso, mobateli ya solo. Okomisi Nzambe ya likolo mobikisi na yo. Pe yeba ete ndeko, pasi moko te ekozwa yo. Mabe moko te ekokwela ndako na yo. Po Yahweh akotinda ba angelu na ye babatelaka yo bisika nyonso oyo okokende.
bakomema yo na maboko na bango po obeta libaku te. Solo ndeko ba angelu ya Nzambe bakoyeba komema yo na sinye ya kobatela yo na makama nyonso oyo monguna azali kotya liboso na yo. Zalaka na esengo pote Nzambe abongisa ba ange pote batambola elongo na yo. Okobanga bantambo to banyoka te. Okokoka konyata nkoi to elima. Pote ozali mwana na Nzambe. Ozali na nguya wana ya kotelemela banyoka bantambo oyo ya mabe, oyo baza koluka moto na yo, oyo baza koluka yo kweya. Ya solo ndeko okobanga bango te, pe okokoka koniata bango na nyonso. Yawe alobi nakobikisa moto oyo alandaka ngai. Nakobatela moto oyo andimaka ngai. Bien-aimé, ndimela Nzambe na yo po ozwa esika ya malamu ya kobatama. Alobi soki obeleli ye akopesa yo yano. Alobi akozala na yo na tango ya mawa. Akokotela yo na likambo nyonso. Pe akokomisa yo moto ya lokumu. Na suka lobi na biso boye. Te akopesa biso bomoi molai. Pe akobikisa biso. Alléluia. Lokumu izonga empai na yeme. Nzambe na lola. Mobateli malamu. Nzambe ya Israel. Nzambe ya Abraham. Nzambe ya Jacob. Nzambe ya Isaac. Psaume 27. Sous-titre Pembeni ya Yawe kobanga
ezali te. Sous la protection de notre Dieu, la peur sera loin de nous. Psaume 27. Psaume de David. Yahweh amonisaka ngai polele pe abikisaka ngai. Nakoki kobanga nani? Yahweh azali mobateli ya bomoi na ngai. Nakoki kokima nani? Nani oyo aleki ye na nguya? Oyo akokimisa ngai liboso na ba problème, ba difficulté oyo ozali kotambwisa ngai mutu. Nani akobangisa ngai? Soki nayebi te nazali na Nzambe oyo akoka na nyonso. Alobi amonisaka ngai polele ya solo pe abikisaka ngai. Na bitumba ya moi ya butu tango nalalaka. Tango yo pe olalaka ndeko. Bitumba wana oya butu oyo monaka te. Yende abundelaka yo. Pe apesaka yo elonga. Tango la mukaka na tongo. Tango mosusu ibite lolenga abundelaki yo na butu wana. Lokola pe na butu ya lelo oyo. Aza ko continue kaka kubundela yo. Na nzela la mwana na Yesu Masia. David alobi Yahweh amonisaka ye polele pe abikisaka ye. Lolenge pe ya solo azali kobatela pe azali kobikisa biso na ntango oyo lisusu ngai na yo ndeko. Yahweh azali mobateli ya bomoi na biso. Tokoki kokima nani? Soki bato ya mabe bayini biso. Soki baluki kosala biso mabe to koboma biso. Ezali bobele bango moko bato bakokweya na moselo. Ata soki basoda kama na kama bayili biso. Tokoki kobanga eloko moko te ndeko na ngai. Ata soki bango nyonso babandi kobundisa biso. Tozali kokitisa kaka motema. Po toyebi Nzambe oyo biso tondimela. Nzambe na Abraham, na Isaac pe na Jacob. Nzambe oyo atindela biso Yesu Masia. Pote akufa nekulusu pona tina ya ngai na yo. Ye moto asalaki ata lisumu te. Kasi andimaki liwa pona ngai na yo.
masumu oyo ekangaki biso ekendaki nde kokanga ye elati ye na nzoto esengelaki akufa mpo na ntina na bomoi na biso. Lelo abotama lisusu kati na biso azali kokontinue kozala elongo na biso na nzela na Molimo Santo. Yango tolobi ye amonisaka biso pole makambo nyonso oyo ya molili atalisaka biso yango mpo toyeba, mpo tozala makasi, toyeba banguna na biso. Abatelaka biso lokola soso abatelaka bana na ye. Ya solo Yawe azali mobateli ya bomoi na biso. Tokoki kokima nani? Soki bato ya mabe bayini biso, soki baluki kosala biso mabe to koboma biso, ezali bobele bango moko bato bakokweya na ba piège na bango bien-aimé. Ata soki basoda nkama na kama bayeli biso baluka biso mabe, tokoki kobanga eloko moko te. Ata soki bango nyonso babandi kobundisa biso, tozali kokitisa kaka motema po toyebi Nzambe wana biso tondimela. Nzambe ya solo, Nzambe amimonisamaka na ye ntango nyonso. Nzambe apesaka biso biyano na mituna na biso. Tosengaka Yawe bobele eloko moko ya solo, totielaka yango mpe motema. Lokola David, biso mpe ya solo tosepelaka na bomoi na biso mobimba na bomolamu ya Yawe. Ya solo tosepelaka na bomoi na biso mobimba na bolamu ya Yawe. Tofanda na ndako na ye po tomipesa na mosala na ye. Boye tango pasi ekoyela biso, akoyamba biso epai na ye. Akobomba biso na ndako na ye. Akotelemisa biso na likolo ya mabanga. Sikoyo tolongi banguna oyo bazingi biso. Na esengo nyonso tokopesa Yawe mabonza na ndako na ye. Tokoyembela Yawe pe tokokumisa ye po te abongi na lokumu. Yawe, yoka ndenge tozali kobelela yo. Yokela biso mawa. Zongisela biso yano.
ozali kokanisa ndenge olobaki nkolo bolukaka ngai Yawe tozali koluka yo kopesa biso mokongo te kopesa biso mokongo te nkolo kobengana biso na kanda te yo moto osalisaka biso tokende susu epai na nani mobateli malamu ezali yo mosungi ya bana ezali yo kotika biso te kosundola pe biso te nkolo yo nzambe mobikisi na biso ata soki tata to mama basundeli biso yo Yawe okolokota biso okotika biso te na mpasi okotika biso te na macholi okotika biso te kolo na kofinga okoyambango kozongisa biso na nzela Yawe lakisa biso nzela na yo mema biso na nzela ya malamu pamba te banguna bazali kotala biso kotika biso tokweya na maboko na bango te nkolo bazali kokosela biso makambo bazali koloba n'importe quoi mpona ntina na biso na makambo tosali te bazali kokosela biso makambo na batribunal na bango nkolo yo mpe oyebi yango malamu bazali nde koluka kobangisa biso totie mitema ete Yawe okobikisa biso nkolo ata ndele tokozwa bolamu na yo totia kaka elikya epai na yo Yawe tozala bato ya molende ya solo totia kaka elikya epai na Yawe tosala makasi Psaume 32. Sous-titre Esengo na moto oyo Yawe alimbisi. La joie chez la personne en qui Dieu a pardonné. Psaume de David. Nzembo ya David. Esengo na moto oyo Yawe alimbisi. Pe alongoli masumu na ye. Esengo na moto oyo Yawe akamati
ye lokola moto ya mabete pe azalaka na makanisi ya lokuta te. Yawe tango nazalaki kondima mabe na ngai te, makasi na ngai ezalaki kosila na kolela mikolo nyonso. Pamba te butu moi ozalaki kopesa ngai etumbu. Nakaukaki ndenge matiti ekaukaka na moi makasi nkolo na ngai. Kasi natikaki kobomba masumu na ngai. Nayaki kondima mabe na ngai na miso na yo. Nalobaki ya solo na memi ngambo. Esengeli nabimisa polele mabe na ngai liboso ya Nzambe na ngai. Bongo yo kolo olimbisi masumu na ngai nyonso. Yango wana bato na yo kolo basengeli kobondela yo na tango bazali komona mpasi. Ata pasi eleki ndenge mai elekaka bandelo, ekodindisa bango te. Po yo Yawe ozali esika nakoki kobomba. Obatelaka ngai na ntango ya mpasi. Yango nakoganga na esengo po obikisaka ngai ntango nyonso, Nkolo na nguya nyonso. Yawe alobi, ngai nakopesa yo mayele, pe nakolakisa yo nzela oyo okolanda. Nakopesa yo toli, nakobanda kotala yo. Bongo mabe moko te ekoyela yo. Yango kozala mobulu te lokola mpunda oyo ezanga mayele. Mpunda oyo bakangaka ebende na monoko po etomboka te. Solo bato ya mabe bazwaka bampasi mingi. Kasi bolingo ya Yawe ebatelaka moto oyo amipesaka na ye. Tomipesa na Yawe. Bolingo na ye ekobatela biso. Bino bato ya bosembo, bosepela pona Yawe. Bino nyonso bato botosaka ye,
boganga na esengo pote aza malamu Nzambe na nguya nyonso. Psaume 54. Sous-titre Kolela ya moto oyo anyokwami. Les pleurs d'une personne qui a tant souffert. Nzembo ya David. Oh Nzambe, ozali Nzambe na ngai, bikisa ngai. Ya solo nkolo, yo Nzambe na ngai mosusu te, nabeleli yo, oyoka losambo na ngai. Nabeleli yo, okokisa mposa na ngai. Nabeleli yo, oyokela ngai mawa. Longisa ngai na bokasi na yo. Oh Nzambe, yoka mabondeli na ngai. Tia matoi na maloba na ngai. Pamba te bapaya bazali kobundisa ngai. Bato ya mobulu bazali koluka na kufa. Bango bakanisaka yokolo ata moke te. Bakipaka yo pe te. Balingaka ata pe koyoka kombo na yo te. Kasi yo Nzambe okosalisa ngai. Kolo ayebi okosimba ngai. Mabe ekwela banguna na ngai. Yawe, na bosembo na yo, sala oyo esengeli kosala mpona bango papa. Boye nga na kopesa yo be mabonza na motema moko. Yawe na kopesa yo merci mpona bolamu na yo. Pamba te olongoli ngai na bampasi nyonso nkolo. Nazali komona ndenge banguna na ngai bakoyi. Psaume 31. Sous-titre Yahweh azali makasi ya bato na ye. Dieu est notre force. Nous qui croyons en lui.
nzembo ya David. Yawe na bomba maka empai na yo koyo kisanga isoni ata mokolo moko te. Bikisa ngai pona bosembo na yo papa. Tia matoi epai na ngai yaka noki nkolo. Longola ngai na makama nyonso. Zala libanga oyo ebatelaka ngai. Esika ya makasi oyo ebombaka ngai. Pikisa ngai na nguya na yo nkolo. Ya solo ozali libanga oyo ebatelaka ngai. Esika na ngai ya makasi. Yo nzambe na ngai. Lakisa ngai nzela. Pe tambwisa ngai. Bobele yo moto koki kopesa ngai kimia. Mosusu te atalelaka kaka yo nkolo na ngai. Longola ngai na mitambo oyo batieli ngai. Yawe na mitiki mobimba na maboko na yo. Yo nzambe ya solo. Moto longoli ngai na mpasi. Solo na inaka bato oyo basambelaka banzambe ya lokuta. O Yawe, nalatiaka motema bobele mpai na yo. Nakobina na esengo pona bolamu na yo. Pamba te omoni mpasi na ngai pe oyoki kolela na ngai. Otikaki ngai na maboko ya banguna te. Opesaki ngai bonsomi. Yawe, yokela ngai mawa. Nalembi nzoto, natelembi miso mpona kolela. Bomoi na ngai ezali kosila mpona mitungisi. Mikolo na ngai ekomi kaka ya kolela na kolela. Masumu na ngai esilisi ngai makasi nyonso. Pe nzoto na ngai mobimba elembi. Banguna na ngai nyonso bakomi kofinga ngai. Bato ya pembeni kutu bakomi kolekisa ndelo nkolo. Bato oyo bayebi ngai bakomi kobanga mpona ngai. Soki bakutani na ngai na nzela bazali kokima. Babosani ngai lokola moto asi akufa. Nakomi lokola eloko babwaka. Nazali koyoka ndenge bato bazali kotonga ngai. Makama ezali koyela ngai bipai nyonso nkolo na ngai. Banguna bazali koyokana mpona kosala ngai mabe. Bazali kosalela ngai likita mpo baboma ngai. Kasi ngai
Kolo nazali kotia motema kaka epai na yo. Pamba te yo nde ozali Nzambe na ngai. Bomoi na ngai mobimba ezali na maboko na yo. Otika banguna na ngai banyokola ngai te. Nazali mosali na yo. Lakisa ngai bolamu na yo. Bikisa ngai na bolingo na yo. Yawe, nabeleli yo. Koyokisa ngai soni te. Kasi sala ete bato ya mabe bakufa soni. Bakufa libela pona oyo nyonso bazali kosala pe bafanda nye. Bato wana ya lokuta batiolaka bato ya bosembo. Basuka na maloba na bango ya lofundo pe ya lolendo. O Yawe, olingaka bato oyo batosaka yo. Obomelaka bango bomengo ya kokamwa penza. Na miso ya bato nyonso, yo pesaka yango. Na bato oyo, balukaka kobombama epai na yo. Obombaka bango esika, yo moko obombama. Po mabe ya bato ezwa bango te. Obatelaka bango epai na yo. Po bato balobela bango maloba ya mabe te. Yawe, lokumu po na bolamu monene osali ngai. Tango bazalaki kobundisa ngai bipai nyonso. Nalongolaki kutu motema, nalobaki, olongoli ngai na miso na yo. Kasi oyokaki mabondeli na ngai nkolo. Tango nazalaki kobelela yo. Yango bino nyonso bato ya Yawe bolinga Nzambe na biso. Yawe abatelaka bato oyo batiaka mitema epai na ye. Kasi azongiselaka bato ya lofundo mabe na bango. Bino nyonso bato botiaka mitema epai ya Yawe. Bozala na makasi pe na molende tango nyonso.
Psaume 56. Sous-titre Kotia motema na Nzambe. Avoir l'espoir en son Dieu. Nzembo ya David. Oh Nzambe, yokela ngai mawa. Pamba te bazali kobundisa ngai. Mikolo nyonso bazali konyokola ngai. Mikolo nyonso banguna bazali kotungisa ngai. Bato ebele bazali koyela ngai bitumba kolo. Kasi ata na bangi natiaka motema kaka epai na yo. Nazali kokumisa Nzambe pona maloba oyo alobaki. Natiki kobanga, natie motema epai ya Nzambe. Bango bazali kaka bato, bakosala ngai nini? Solo bango banguna na ngai bazali kaka bato, bakosala ngai eloko nini? Mikolo nyonso bazali kotia ngai panzi likolo. Bakanaka kaka kosala ngai mabe. Bazali kotala pe kolandalanda ngai pona koluka koboma ngai. Na mabe oyo basali bakoki kozanga etumbu te. Nzambe na kanda na yo, sala oyo esengeli kosala mpona bango. Yo nde ozali mieux placé nkolo na ngai po opesa etumbu oyo ekoki mpona bango. Yo ebi ndenge nazali koyenga. Oyebi mikolo boni nazali kolela. Osi okoma nyonso na buku na yo. Nayebi malamu ete yo Nzambe olingi ngai. Mikolo nyonso oyo nakobelela yo, nayebi banguna na ngai bakozonga nsima. Nazali kokumisa Nzambe pona maloba oyo alobaki. Ya solo nazali kokumisa Yawe pona maloba na ye. Nazali kokumisa solo Nzambe pona maloba oyo ye alobaki. Ya solo nazali kokumisa Yawe pona maloba oyo ya kitoko na nzela na bomoi na ngai. Natiki kobanga, natie motema epai na yo Nzambe. Bango
bazali kaka bato. Bato baza koluka kosala ngai mabe. Nayebi bazali kaka bato. Bakosala ngai nini? Nzambe nakokokisa elaka oyo napesaki yo. Nakomemela yo mabonza ya kopesa yo merci. Merci. Merci Nkolo. Na oyo ya minene oza kosala na bomoi na ngai. Na libota na ngai. Na bandeko na ngai. Na ba oyo nyonso baza kondimela yo. Pamba te olongoli ngai na liwa. Obateli ngai na koya te. Po na tambolaka na miso na yo Nkolo. Na yoka esengo awa na mokili. Psaume 28. Losambo ya kosenga lisalisi. Prière pour demander l'aide, le secours de notre Dieu. Yahweh yozali libanga oyo ebatelaka ngai. Nazali kobelela yo kokangela ngai matoi te. Soki opesi ngai eyano te, ekobebela ngai. Ya solo Nkolo, soki nazwi eyano na yo te, ekobebelela ngai na kosuka wapi. Yoka ndenge nazali kolela pe kobelela yo. Tala ndenge nazali kotombola maboko epai ndako na yo ya bosantu ezali. Kotia ngai esika moko na bato ya mobulu te. Bango balukaka bobele kosala mabe. Balobaka na baninga maloba ya malamu. Kasi mabe etonda na mitema na bango. Zongisela bango ndenge misala na bango ezali. Ndenge mabe na bango ezali. Sala bango ndenge bango basalaka baninga. Pesa bango lifuta na ndenge ekoki Nkolo. Ebongi Yahweh akwesa bango pe asilisa bango libela. Pamba te bakanisaka misala ya Yahweh te.
pe bazali kobanga nguya na ye te. Lokumu na Yawe po ayoki kolela na ngai. Yawe azali makasi na ngai. Pe barrage na ngai ya komibatela na ba flèche ya banguna na ngai. Natiaki motema epai na ye pe nazwi lisalisi. Yango wana nazali koyemba na esengo pe kokumisa ye. Yawe abatelaka ekolo na ye malamu. Abikisaka mokonzi oyo ye moko apona. Yawe bikisa pe benisa bato oyo bakoma ya yo penza. Zala mobokoli na bango pe batela bango libela. Psaume 7. Losambo na tango ya minyokoli. Prière en temps de détresse, en temps de difficulté, en temps de souffrance. En temps de calamité. Yahweh Nzambe na ngai, nazali koluka kobombama epai na yo. Longola ngai na maboko ya bato oyo banyokolaka ngai. Bazali lokola bantambo, balingi kopasola ngai. Pe nani akoya kobikisa ngai? Solo Yawe Nzambe na ngai, nazali koluka kobombama epai mosusu te, kaka epai na yo. Longola ngai na maboko ya bato oyo bazali konyokola ngai. Bazali lokola bantambo, balingi nde kopasola ngai. Pe nani akoya kobikisa ngai soki yo te nkolo na ngai?
Yawe nzambe na ngai. Oyebi makambo bazali kofundela ngai. Natekaki moninga na ngai te oyo asalaki ngai malamu. Nanyokolaki monguna na ngai te oyo aini ngai pamba pamba. Soki nasalaki bongo, banguna balanda ngai pe bakanga ngai. Banyata ngai na mabele tango nazali kotala. Pe babwaka lokumu na ngai na mai. Yawe, banguna na ngai bazali kosilika mabe. Solo tombokela bango pe zala pene na ngai. Yo moto otiaka bosembo na mokili. Kotela ngai. Sangisa bikolo pene na yo. Tambwisa yango uta na likolo nkolo. Yawe, osambisaka bikolo malamu. Longisa ngai. Nazali moto na yo. Nayebi likambo te. Sukisa mayele mabe ya bato mabe. Pe lendisa bato ya bosembo. Pamba te ozali nzambe ya bosembo. Omonaka makambo oyo ebombama na mitema ya bato. Barrage na ngai ya komibatela na bafleche ezali yo nzambe na ngai. Nzambe na nguya nyonso. Obikisaka bato ya mitema malamu nkolo. Solo nkolo nzambe na nguya nyonso. Okataka makambo ya bato na bosembo. Tango nyonso otombokelaka baoyo baboyi kozongela yo. Obongisi bibundeli oyo ebomaka pe bafleche oyo batia moto. Olobi moto oyo akanaka kosala mabe pe akokisaka yango asukaka kaka mabe. Pe moto oyo atimbolaka libulu ya molai. Obele ye moko akweyaka na yango. Oyo alukaka koyokisa bato mpasi. Ebe pasi ezongelaka ye moko. Pe moto oyo alukaka kosala bango mabe, mabe ekitelaka ye moko na nzoto. Yango nalobi nkolo nakokumisa yo mpo na bosembo na yo. Nakoyembela yo Yawe, nzambe ya likolo.
Psaume 11. Kotia motema na Yahweh. Avoir confiance en Dieu. Nzembo ya David. Yahweh ozali esika oyo nakoki kobombana. Yango botika koloba na ngai kima na ngomba lokola ndeke. Tala bato mabe babombami na molili, balengeli ba flèche po babwakela bato ya mitema malamu. Lokola mokili ebebi, eloko nini moto ya malamu akoki kosala? Kasi Yahweh azali na ndako na ye ya bosantu. Yahweh afandi na kiti na ye ya bokonzi na likolo. Miso na ye ezali kotala. Azali komona nyonso oyo bato basalaka. Yahweh yebaka bato ya malamu na bato ya mabe. Ainaka ba oyo balingaka mobulu. Akweselaka bato ya mabe bampasi lokola makala ya moto pe fofolo. Yango nde etumbu oyo ezali kozela bango. Pamba te Yahweh azali bosembo. Alingaka makambo ya bosembo. Yango bato ya malamu bokomona elongi na ye. Psaume 14. Yahweh akolongisa bato ya bosembo. Les humbles seront vainqueurs avec le Dieu vivant. Psaume de David. Nzembo ya David. Bazoba bazali komiloba, Nzambe azali te. Babebi penza bakomi na bizaleli ya mabe pe ya soni. Moto moko te na kati na bango asalaka malamu. Uta na likolo, Yahweh azali kotala bato po amona soki moto moko ya mayele oyo atosaka ye azali.
Kasi bango nyonso babunga nzela, babeba ndenge moko. Ata moto moko te azali kosala malamu. Yawe alobi, bato nyonso oyo ya mabe bakomi bazoba. Bazali koyeba eloko moko te. Bazwelaka bomengo na banzoto ya bato na ngai. Pe babondelaka ngai ata mokolo moko te. Sikoyo bango bakomi kolenga. Pamba te Nzambe akoteli bato ya bosembo. Balingaki kobebisa elikya ya bato ya mawa. Kasi Yawe abombi bango epai na ye mobateli malamu. Nani akolongisa bato ya Israel? Banda na ngomba ya Sion. Ezali Yawe moto ako longola bato na ye na boumbu. Bongo bato ya Israel bakozala na esengo. Psaume 23. Yawe azali mobokoli malamu. Le Seigneur est le bon berger. Nzembo ya David. Yawe azali pona biso lokola mobokoli ya bameme. Tokoki kozanga eloko moko te. Solo Yawe azali pona biso lokola mobokoli ya bameme. Baoyo bazangaka eloko moko te. Apebisaka biso na kati ya matiti ya mobesu. Amemaka biso na mai ya kimia. Azongiselaka biso makasi. Tango makasi esilaka biso, ayaka kozongisela biso yango. Po yende mobokoli malamu. Na nzela na mwana na ye Yesu Masiya.
amemaka biso epai ya mai ya kimia, azongiselaka biso makasi, atambwisaka biso na banzela ya malamu, po ye azali Nzambe. Yawe, ata soki tozali kotambola na kati ya molili ya somo, tokoki kobanga eloko moko te, pamba te otambolaka nzela moko na biso, olakisaka biso nzela, obatelaka biso na makama nyonso nkolo Yesu, otielaka biso biloko ya kitoko na mesa na miso ya banguna na biso. Oyambaka biso lokola bato ya lokumu, otondisaka bakopo na biso ya masanga kitoko, bakopo oyo otondiselaka biso masanga ezali masanga oyo ya kitoko. Ya solo mikolo nyonso ya bomoi na biso, otondisaka biso na bolamu pe boboto na yo. Yango toyebi te ti suka ya bomoi na biso okovandisa biso na ndako na yo, po ozali mobokoli malamu, ozali mobateli malamu.